tellement. Nous avons pensé que nous sommes tellement. Nous avons invité deux oratrices. Est-ce qu'on s'est prêt pour nous aller? Peut-être mon père n'a eu qu'à à partir de matin. Mon père. Qui c'est ce qui mon père n'a eu qu'à bien qui sa papa n'a eu? Nana yebi agenda yanzambe nanga Gisele RSA RSA Escosa prena yamba deze moratrice Ki se soki mate ya mi balo ya kobongisa fina yo Gisele Ki se soki le lo premier de mate fina yo ko chante Gisele C'est ça fait sol. C'est ça. Est-ce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit maman chouchou, nous avons dit que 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 Papa, tu as dit que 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 tu
Alléluia, ba mama. Papa lobi ye pesa nini antini nzambe apambola yo mama nangai na kozanga te ko pambola basi oyo babongisa ki convention oyo ba mama comité ya ba femme sage a Sekanjili quartier 8 nzambe apambola bino. Alléluia ba mama na kozanga te ko pambola ba oratrice na biso. Ba mama nzambe apambola bino. Nzambe ya avec Pascal Mukuna atombola bino lisusu koleka. Po bozali donc na moni ndenge na koki koloba te. Nzambe apambola bino. Na kozanga te ko pambola comité mobimba ya ba femme stage. Ya aseka nzambe apambola bino e. Alléluia ba mama. So ki bino boya kite, tolinga kito te ya te. Bas kito kobo. Ba femme solution. Tango tozali komona bino boye, nde tozali kozwa courage. Ya koloba. Alléluia ba mama. Tikete nzambe, ya avec Pascal Mukuna pambola. Mama nyoso, invite nyoso. Mutu nyoso ye, nzamba pambola ye. Alléluia ba mama. Na kosoki na bosa ni mutu moko na kosala mabe pana nzambe. Na koki ko bosa na yete. Lelo bazo benganga mama eveke ezali pona ye. Apari nzambe ezande ye. Alléluia ba mama. Lelo bazo benganga mama eveke eza pona ye. Na zwinde komo na ye. Bolobi yango bisika zali nzamba pambola ye po yende mutu azali ko bimisa ngai soki aboya kinanga kina bimate. Alléluia ba mama azali ko pesa nga courage ke fosa le nzambe abi il faut ota lokola ngai. Alléluia ba mama nzambe apambola ye bisika zali nazo pambola nzambe. Merci Seigneur Jésus. Papa nazali ko recommander moma ona maboko na yo to komi na moma kitoko ya koyoka yo nzambe. Moma oyo olobela kabana na yo nzambe lilobana yo epambolaka lilobana yo ekangolaka lilobana yo nzambe etombolaka. Yesu tikete liloba ekobima na pokwa na lelo moko na moko apambolama moko na moko akangolama moko na moko apambolama na kombo na Yesu. Papa na sengi présence na yo. Ngana kita yo omata. Ngana limwa nzambe yo ozala na place na ngai. Maloba na ngai elongwa me ya yo nzambe ezala kati na ngai. Na lingi o utiliser ngana moma oyo pwete na lobela peuple na yo. Pwete na lobela ba mama. Yesu moko na moko abima na solution. Nyoso ya diable ezala musika. Ya boyoki mabe ezala musika na kombo na Yesu. Na sengi rena yo nzambe za nakati na bisika oyo pwete nyoso ya diable za la musika na kombo na Yesu. Amen. Alleluia. Ba mama tozali basi ya esengo. Temi na biso general ezali quel type de femme pour une église et un foyer stable et prospère. Alléluia ba mama. Wana na koya kolobela ngo na suka po ngonga na biso ezali mukie nazali kokende na sutemi na ngai. Alléluia ba mama. Sutemi na ngai ezali les femmes des Hébreux ne sont pas comme les Égyptiennes, elles sont vigoureuses. Alléluia ba mama. Na ye kolobela mwasi moko ya makasi nazali na ye kolobela mwasi moko ezali ko vibrer. Na ye kolobela mwasi moko soki atelemi, memi mibali bazali kobanga. Memi mibali bazali koningana. Nde mwasi nga na ye koluka na pokwa na lelo. Nde mwasi nga na ye kolobela na pokwa na lelo. Na ye kolobela baso babanga kate. Na ye kolobela mwasi oya mitika na makambo nyoso te. Me na ye kolobela mwasi moko oya zali misa pa. Alléluia ba mama. Pona kosale la nzambe.
mwasi wazali kopesa lokumu na nzambe na ye nde mwasi tozali koluka na fesol oyo nde mwasi tozali koluka na kampani oyo. Alleluia ba mama na soute minangai batiria kango na Exode chapitre 1 verset 19. Nazali kolobela basi ya ba Hebre. Basi ya ba Hebre balobi basi oyo bazali lokola basi ya ba Egyptien te. Donc bazala ki basi moko different na basi mususu. Alléluia ba maman. Les Hébreux, c'est un peuple de Dieu mis à part pour la gloire de Dieu, pour servir Dieu. Alléluia ba maman. Nde basi biso toye koluka na pokwa na lelo. Alléluia ba mama. Na kati ya basi oyo toza na basi oyo babanda kobanga mutu te babanda kobanga Nzambe. Eza na basi oyo bandima ki ko sacrifier fi na bango pona batu misusu basala nini babika. Alléluia ba mama. Na chapitre oyo balobi Moïse et Pharaon apesa ki mibeko na mboka alobi soki mutu soki mwasi aboti mwana mobali basala nini baboma ye soki aboti mwana mwasi batika ya sanini a vivre. Alléluia ba mama. Mais ezalaki na basi oyo bandimaki koboma. Mais ezalaki na basi mususu mibale bango bazalaki mis à part balobi biso to koboma te. Basi mibale wana nde na ye koluka bango na pokwa na lelo. Basi oyo babangaki balwa ya Pharaon te. Mwasi oyo azalaki capable donc ya kotelemela mokonzi ya mboka mpona nini balobi mibeko oyo apesa eza ya malamu te. Mama azala capable ya koboya makambo ya mabe. Oza na capacité ya koboya mutu oyo azali komema yo na nzela ya mabe. Ozala capable ya kokima baninga ya mabe nde basi oyo ya makasi. Alléluia ba mama. Kozala mwasi bazali komema na mouvement te. Nyonso koya yo foka osa nini okeni. Yaka to tonga oye kotonga. Yaka to kritike musali na Nzambe oye. Yaka to sala boye mama ozali koboma. Ça le savoir. Alléluia ba mama. Mais ezalaki na basi mibale. Ezalaki chiffre na mpia. Bango baboyaki kolanda mibeko ya Pharaon. Balobi biso tokoboma te. Ata Pharaon alobi. Alobi bobo mabana nyonso ya mibali bazali kobotama. Me basi oyo baboyaki kotosa mibeko ya Pharaon. Po bayebaki ke a part Pharaon, mutu mususu azali likolo ya Pharaon. Mutu oya kelaki Pharaon azali biso tokolanda mibeko na yete biso tokolanda nde mibeko ya Nzambe. Nazali koluka mwasi oh Jésus oyo azali koluka ko défendre intérêt ya Nzambe na ye. Mwasi oyo azali koluka ministère na a défendre ministère na ye. Ezali mwasi oyo azali ko défendre pasteur na ye nde mwasi nga na ye koluka. Alléluia ba mama. Soki bana basi oyo bango pe bandima ki koboma bana nyonso ya mibali. Mama Israël elingaki ezwa mutu akobimisa bango na boumbu te. Alléluia ba mama. Mais bona basi oyo Israël ezwaki mutu akobimisa bango kati na boumbu. Mama soki ozali koboya mabe. Soki ozali kokima bakamaradi ya mabe. Soki ozali kokima makambo ya mabe,
mama okopé sa solution na libota na yo. Mama okopé sa solution na bana na yo. Mama okopé sa solution na misala na yo. Alléluia ba mama. Na bana okopé sa ka ba vexé mino bozo koma po kende kotanga na ndako po na air. Mama ozali kotanga ozali kokoma Exode chapitre 1 12 à 13. Bazali kolobake ezalaki na basi mibale ya ba hébreu ezalaki chifra na mpia les sages femmes des hébreux au service de pharaon balabi bana basho bazalaki na service ya pharaon azalaki mokonzi ya mboka na bango mama lelo soki mokonzi ya mboka bimelio apesi yo mibeko yoko salani okolenga okotika na sala nini na sala po basa nini babo mangai te me bana basi oyo telema batalaki basi moko ya makasi telema batalaki basi moko figureuse telema batalaki basi moko babanda kobanga makambu te balobi po na nzambe na biso soki kotya mutu tokotya mutu basa nini bakata alleluya ba mama Baso yo bandima yiko pesa vina bango. Balanda ki makambo ya faraon te, balobi biso toko bomate, biso toko sala nini, toko simbate. Bazali, baikeye kwe bisa faraon ki. Basi ya ba hebre, avant biso to ya koboti sa bango, to kouti bango basi basa nini, baboti. Donki bazali basi moko makasi. Avant biso to ya, bango moko basa nini, basi bamibote laki. Alleluya ba. Eza mwasi ya makasi. Ezali mwasi wazali kobanga te. Ezali mwasi wazali kolenga te. Ya soki probleme ye nanda ku mama obandi konyingana. Ozali konyingana nini. Basi oyo batala ki faraon te. Basi oyo batala ki likolo balobi. Mutu wale ki faraon azali. Baboya ki kolanda balwa ya faraon. Balobi biso toko bomate. Biso toko simba bana oyo te pona koboma bango. Alleluya ba mama. Yango na ye kolobela mwasi moko. Mwasi oyo azali vigoureuse eza mwasi nini. Ezali mwasi oyo abimi na kati ya makambo ya mokili. Malgré pasi, malgré minyoko, malgré ezo simba te, mwaso na lobi te, nga na kote pate pate, misu na ngeta la kaka likolo, nazali mwasi makasi, ifona kende koluka solution. Nazali mwasi makasi, ifona jenata panda in semaine. Ifona jenata panda en mwa, pona nini solution kota na kati anda kunangai. Mwasi makasi alelaka te. Mwasi makasi abanga kate mama. Ata makambo makasi ekomi na mboka. Ata balobi mbongo ekomi pasi. Me mwaso na lobi nga na kolanda oyote. Nga ifo na luka. Ata koteka mai na teka mai. Ata koteka makala na teka makala. Ata kokende kokata bakoni. Pona ya koteka libota na ngesa nini. E vivre. De moi si tozali koluka. Oh Jésus. Alléluia ba mama. Balobi basi oyo baboya ki kotosa mibeko ya faraon. Babanda koboma bana misusu bazali koboma. Ba misusu bazali kwenda kusala bona boye me basho balobi biso tokosala boye. Alleluya ba mama. Mwasi oyo ezali makasi. Ata ake wenze mwasi wana akoluka ke muninga na yaye mama nanga yo ozali koteka te mikolo eza pasi nga nazala mutu moko boye soki apesi yo mwa mai ocheka tabiloko na yo obandi koteka mbangu mbangu mama okokende koteka libota na yo.
Alléluia, ba mama. Oh, kende kote kalibota na yo. Bako kosa yo kakake, ya biso ezaka ya elo kote. Meso ki ba pesi yo lelo. Obandiko yo kaguna ngo, lobi bako senga yo mutu. Alléluia, ba mama. Lobi bako senga yo mutu. Oko zala oblige o sacrifie. Oko zala oblige o sanini, o simba makila. Me baso yo bango babo eki ko simba makila. Alléluia, ba mama. Yo mwasi ozali mwasi makasi. Balbi femme azali force. Me basi alelo. Toza susu makasi te. Tokomi basi moko feble. Tomi tiki na nyoso akoza pasi. Alléluia, ba mama. Okomona, jeune fille azawa, ba jeune fille batu mwanano maboko. Ba oba zali kotanga nano, batombo la maboko. Nzambe apambo la bino. Yo jeune fille, ozali kotanga lelo. Oke na universito ozali kotanga. Olo obi misa mayele na yo. Olo obi misa makasi na yo. Olo obi misa ba kompetence na yo. Yo lingite, nga na zo kende kopesa nde nzoto na ngai. A cause ya un point. Alléluia, ba mama. Maman, ozali ko banga nzambe. Ozali mwasi makasi te, omi yebite. A cause soki ya deux points, bakye ko simbisa yo mesa. Mama, oyebi ko simba mesa. Alléluia, ba mama. Mais oza na capacité wana ya kozwa banoti na yo kotanga. Oza na capacité wana ya kozwa banoti na yo mama ozotanga na mayele na yo bapesi yo ba point. Alléluia, ba mama. Metango osimbi mesa. Mama ozwi de point. Batiki ni na kati ya nzoto na yo. Oyebite. Mais ozana makasi ya kotanga. Alléluia, ba mama. Eloko ebomi ezani po okoti na kata distraction ya baninga. Ole okende kobimisa makasi na yo. Ole okende kobimisa intelligence na yo. Ole okende kobimisa donc onyoso bombi kati na yo po ba pesa valeur na kimwasi na yo. Mama oke kote ka valeur na yo a cause ya des points. Ake simba mesa. Ok, pesa mopende. Alléluia, ba mama. Amen. Makambo ango ekomi grave na basi ya mabala. Kambo ango kam. Donc moi si ami perdre. Ozo mieux bateke naza force. Naza pe capable lelo na tanga na kobima ministre. Naza pe capable le lokati pe na mibalinga pe na kocha mutu. Voilà. Ba président pe bazali. C'est ça. Ba ministre pe bazali. Amen. Ba PDG pe bazali. Ah. Fondani ba bimisa ki mayele na bango. Voilà. Ba mitale sek ba bimisa ki makasi na bango. Ah. Alo binga na ko pesa nzoto na ngai te? Oui. Nga na ko simba mesa te? Na ko simba mesa te. Ngai fona bimisa makasi na ngai. Ifona bimisa mayele na ngai. Fona zo ba pwe na ngai. Zamba sa nini apambola ngai. Amen. Oko simba mesa ba peso de pwe na mutu eloko ezate. Mama chouchou mesa ngo yako simba yako tele mo yako lalele. Yako fuka maboye. Ah! Betela zambe maboko. Bete milolo milolo. Na firma la professeur Mbeto ezate. Ah! Ezaka mesa. Voilà. Bimisa yo mesa. Voilà. Oka mesa ye mukongo. Tia mukongo likolo. Le. Ozo simba mesa yako kunzama. Ah! Yo kabilo. Alléluia, ba mama.
quelle respiration. Yo, omi yebike, oza une fois mariée. Voilà. Oke koluka musala. Ah. Ole okendeke. Nabi misa mayele nanga. Ah. Nabi misa makasi nanga. Mm. Boba sani ni bapesa nga musala. Oke. Okay. Soki chef wa ebisi okake. Avana pesa yo musale fona zwa yo. Ah. Alleluia ba mama. Ah. Me baso yo babo ya kikoboma. Balo bibi soto koboma te. Voilà. Patala ki bokonzi ya pharaon te. Ah. Bango bandande ko banga nzambe. Okay. Mama banga nde nzambe ko banga mutute. Ko banga chef wana te. Ah. Soki nzamba lobi, place wana okozo wa musala te. Mama ataba simbi si yo mesa. Lobi oye, boye ko simba mesa. Boye ko simba mesa mama. Alleluia. Wo! Putulu emati makale tikali. Alléluia. Wow. Mais soko ozali ko kende na bito ke na makasi na zanango na nzambe na ngai. Amen. Omoni mama na nzambe bisike za laki difficile et kokoma facile. C'est ça. Oh Jésus. Nzambe ataba lobi lidusu ezamukie. Ah. Mais tellement ngana za mwana nzambe. Voilà. Natali kota mwana ko banga nzambe. Ah. Natali mwasi makasi. Voilà. Na kokoti sa mutu. Mutu. Alleluia. Alleluia ba mama. Kota la mwasi ya ko banga te. Ah. Soki chef abo ko peso musala yebisa ke na musala na yo. Na yo na yo. Fanda nango na ko simba mesete. Ah. Mais oboya ngo pona nini? Pona lokumu na nzambe. Nzambe. Mama soko boyi musala pona lokumu na nzambe. Ah. Yebake nzambe akopesa yo musala koleka. Koleka pona koleka. Mwa mwasoyo ate sacrifier pona ngai. Ah. Mwasoyo aboyi ko pesa nzoto na ye. Ah. Mwasoyo aboyi ko simba mesete. Mwasoyo aboyi ko fanda na kiti. C'est ça. Sika na sala nini na sauver honneur ya kombo nanga. Voilà. Mwaso na kopesa ye musala. Amen. Betela zambe maboko makasi. Oh Jésus. Alléluia. Nde basi toye koluka. Amen. Nakata fe solo nde mwasi otozali koluka. Ah. Mwaso ozali capable ya kokanga mutema. Ah. Alobi na ba million na yo tikala. Mm. Na musala na yo tikala. Menga na boyi ko sala lisumu. Voilà. Nga na bona nga koboma. Voilà. Mama, basi ya mabala yebake tango zali ko bima libanda, ozali koboma mobali na yo, ozali koboma bana na yo, ozali koboma foyer na yo. Ona yo moko. Yo ezala stable et ko stable. Voilà. On est prospérité quand tu as la carte en dakou na yo maman ma l'air de coach na carte en dakou. Ou ka ou ki please please. Alléluia ba mama. Amen. Biso tozua exemple ya basio yo mi bali. Voilà. Chiffre n'emploi. Voilà. Biso tozua exemple ya basio yo. Baba nga ki mokonzi ya mboka te. Balobi yaza mokonzi ya se. Lelo lobi après 5 ans akolongwa. Voilà. Mususu akosa nini? Akozonga. Me eza mokonzi na bakonzi. Oya lungwa kate. Oyo anyinga na kate. Voilà. Oya kiti na ye esanja kate. Voilà. C'est Jésus Christ. De Nazareth. Eza linza mende okobanga mama. Alléluia. Omoni lelo eh. Ata pasteur juste ndenga zabo. So ki omoni ayebisyo ke ma sere yakana soswa pembe yakana maki yakana boye na bougie to kata mutu to kunda to sala bwepo na deliverance na yo mama zala kapable ya kobeke pasteur oyo ezala kate kimambangu songe pana yo nzambe na biso abiki saka na maite voilà. Na mafuta te voilà. Na soso te voilà. Na loko moko te voilà. Mais na kombo na ye moko Jésus. Amen. Donc moi ça capable ya koboya oya mabe voilà.
Pour Aza pasteur, tu as l'enga nandima. T'es maman. Retour à la parole. Voilà. Alléluia, ba mama. Amen. Debasi, toye koluka na fe solo yo. C'est ça. Mama lobi ate ki biso basi capable. OK. Baza wapi? Voilà. Bampia ba wapi? Ah. Ba chef wa baza wapi? Voilà. Debasi ngana ye koluka. Amen. Basi wana. Pia oya zali o abete la nzambe milolo. La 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 la. Chef wa abete la nzambe milolo. Wo biso yo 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 fandi ozampia te yo fandi ozampia te yo fandi ozampia ba wa ba fandi ba ampia ba ampia bo vanda ba ampia bo vanda wo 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 putu le kiti. Alléluia ba mama. Amen. Ah, vie à Moïse. Retour à la parole. Bon courage ya basio. Ah. Ce qui passe yo, babo ma ki bana nyoso Moïse a linga ki abimate. C'est ça. Moïse nda zala ki sauveur ya bana Israël. Ouais. Oyo nzambe achaki, oyo nzambe a utiliza ki ke. Eko koma na mama moko boye, eza na mwana moko boye, un beau garçon moko boye, akobima poasa nini, a sauver ni pota na ngai. Alléluia ba mama. Amen. Mais il faut pas si moko baza la place wana. Ah. Il faut pas si moko makasi baza la wana. Voilà. Il faut pas. Oh Jésus. Merci Seigneur. Oh, Saint-Esprit. Alléluia. Bete la zambe maboko. Bete la zambe maboko. Oh Jésus. Onction. Ezo kita kita. Evekese. Ah. Et ça bâti à solution, il faut baser la wana. Voilà. On va copier sa solution na likamboyo pour Moïse à Salanini. Abotama. Pour Moïse à Botama. Moïse à Salanini à Kola. Alléluia. Bâti oyo bazali ko défendre Nzambe na bango. Balobi ata na zangili papa. Ata na zangili puta. Voilà. Ata soki na kobamba liputa. Ah. Ata soki na kosala nini. Ah. Bona zambona zambe na na kosala buzoba te. C'est ça. Me yo linga kosala buzobologie makasi. Moïse botama. Ah. Il faut baso na bazala ba courageux. Voilà. Alléluia ba mama. Amen. Mais basi ya lelo ba komi faible. Kale son pété. Ah. Ba jeune fille ya lelo. Pona body ya $10. Ah. Pona merci chinois. Voilà. O ba bimise biso mikolo. Ah. Mama ozali ke kokende ko boma vina yo kakabo. Voilà. Akopesa yo body ya ofelete. Ah. Alobi mama tosa l'échange. Voilà. Gana sumbe lo body ya $10. Yo opesa nga nzoto na yo. Mama, nzoto na yo eza na valeur koleka $10. Amen. Nzoto na wana eza temple na Nzambe. Jésus. Mais ceux qui ont mis petit discipline, olobi te, tika na body na yo ya $10. Ah. Gana taleli Nzambe na nga. Amen. Nzambe na nga yi akolati sa yo ba super. Voilà. Akolati sa yo biloko ya mutuya. Voilà. Po amonike akozi na ye oboyi kosala masumu. Amen. Boye ko simba mesa mama. Alléluia ba mama. Amen. Il faut tous à la base moko capable ya koboya ya ko tima pe makambo mususu ya mabe. Oui. So iko kolala nzala mama ndima. So ki boko bo manga pona Nzambe na nga. Ah. Bo mangai. Voilà. Mais nga pona sala mabe na ko sala te. Paso ba pesa ki vida mama. Koboya balo ya mukonja mboka ezalaka jete hein. Lipa na nguba te mama na ngai. Lelo soki mukonja mboka abengi ministre mungo boy. Nazana posa obumela ngate. Mais soki aboye bake
naba zero air bakoyela yo. Ye mokoke. Yonde oko kende na place wa. Ah. Me baso yo baloba kike biso tokosala yango te. Ah. De basi wana biso tozali koluka. Voilà. Balobi biso tokobanga batute. Ata oza soki ndenge nini. Me soko zali kotambola na lolenge ya nzambe te. Mama nanga na kondima yo te. Voilà. Oza pamba. Voilà. Yebi ke muto aleki yo azali. Amen. Ata oboyi kopesa nga lelo. Po mutu muso alinga nano okumisa ye po apesa yo. Voilà. Me soko boyi akopesa yo te. Mais ezala mutu moko. Voilà. Mama nangai soka ofukami olele bike papa nangai nazolia te soko tikinga boy kombo na ye kosala nini ekosingisama mutu wana pe alinga koyoka ya basi kolela ya mwasi kolela ya mwasi te mama nangai mama oh. Ako kita facilement pona kopesa solution na likambu na yo. Amen. Alleluia baba mama. Amen. Basi ya ba Hebreu oyo ezali basi bazali kotambola la crainte de Dieu. Amen. Alobi ngai fona tambola na kobanga nzambe pona pesa lokumu na nzambe na ngai. Amen. Azo banga kosala mabe pona nzambe pona mutu teme pona nzambe. Ezana batu misusu place ya yomoko ya kobatama ozo sala mabe. Na kati ya batu ozo bimisake oza malamu. Musatu na me Yesu. Me yebake mutu oya mona kabatu na se ya mabele. Aleluya. Na se ya mai. Okay. Mutu wana taliko mona yo. Amen. Mama. Mobalu apesi yombongo. Osenge mobali nanga itala mikolo yomboke za biente pasi ekoti na mboka pesa ngata mwa mbongo na banda ko kende Chine na kenda ka Dubai na somba biloko na yana yango mobala yanga ni mutema malamu. Alobi mwasi nanga kendo sala to sunga libota yo okay Dubai olobi te mobali nanga tikali kuna na kini ata soki na sale likotoyo akosa nini akoyeba te. Mais maman, yeba ke soki osali yango, me kotonda kuna yo kufi. Amen. Yeba ke mutu azali kuna likolo azali komona yo. Amen. Mais baso yo balabe te, biso tokoboya, biso tokoboma te. Alléluia baba. Amen. Baso bazali na sagesse, bazali na intelligence. Baso bazali kobanga nzambe. Passion yo bazali ko favoriser grâce ya baninga. Voilà. Alléluia maman. Insiste maman. Ezali mutu bazali ko pesa vie. Ah. Passion yo ba pesa ki vie. Maman, ba pesio mo charge mo kati l'église balobi yo obanda ko kamba bato. Me bacha ki yote. Ba bimisa ki yote. Siko yo pe obimisa baninga okomi ko fina bango. Dala makambo. Yela la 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 la. Tika kochela nga buto. Alleluia. Libere ngai. Na kata fesol oyo. Ah. Soki pasteur JC. Ah. Abimisa kinga te bolinga ki boye bangata. C'est ça. Donc ya monike tika nga pena bimisa mama oyo. Voilà. Na bimisa mama odia. Ah. Batu basa nini? Baye baye. Abimisi grasi na ngai. Ah. Abimisi nga na miso ya batu. Voilà. Ata boye ba kinga te bosa nini? Boye kinga. Toye biyo siko bien bien bien. Donc moi so azali ko pousser pe ba ninga ba mata. Voilà. Komi ninga ka yo mo kote. Yo ba bimisi yo. Dima pe osa nini? Obimisa pe ba mususu. Omoni ndenge za boye. Mutu akolaka. Mama mwa mbuile lo azokola. Azo bimisa ngati. C'est ça. Ao bimisanga azotombola ngati. Ah. Bo le lobi akosala nini? Akolemba. Ah. Akofanda na kita lobi mwana ngai makolezo simba lisusu. Voilà. Yo sala nini? Sala sala. Wo! Ngai pena azotombola bino sikoyo. Bo banda kosala misala. Yekele kele. Ale
ya koyemba. Kifisa ya yemba. Kombona ya kende liboso. C'est ça. Mais komoni ke oya zali, na do ya modération, zali ko modere bien. Fika ye a modere, kombona ye a kende liboso. C'est ça. Alléluia ba mama. Amen. Soki omoni ke oyo pe ate ya kabie mama. Benda ye. Voilà. Ya kape to sala nini. To sala musala. Balobi elangezali munene basali basa mukie. Mukie. Siko yoni ozala ka yo moko. Oni ko bimisa baninga te. Mama nzamba ko pambola ye. Ako pambola yo te. C'est ça. Nyata. Alléluia ba mama. Amen. Ezali mwasi azali na liso ya aigle. Voilà. Aye kati n'église azota la zofanda kimia te. Azota la lobite na moni couleur place wana e baby. Ake ya bongisi sans que pasteur aloba. Voilà. Basi ya ba hébreu banda kosala makambo ya malamu sans que ba forcer bango. C'est ça. Nde basi tozali koluka basi wana. Bazali kosala musala nzambe, bazali ko soutenir œuvre de Dieu sans que ba tindika bango, sans que ba tenga bango. Voilà. Na yemo kolobite tika na somba kiti kati n'église. Tikanazo a charge à pasteur nangai. Voilà. Na moni mikolo yonda kwa pasteur, il faut na sale la yeno mo provision. Voilà. Sans que pasteur yemo kasanini. Allo bate! Nyata mama nyata. Alléluia ba mama. Amen. Maman pasteur na yo ndenga za wana. Maman ou tape kapop ya kosombele ye li puta. Ya kolati sa peye. Voilà. Sans que asenga yo. Voilà. Alléluia ba mama. Amen. Ya kosunga musal na nzambe. Balobi basyo yo telma baboya ki koboma. Telma baboya ki makambo ya mabe. Nzambe apambola ki mabota na bango. Amen. Basyo na batala ki prosper. Basyo batala ki basi moko ba pambwa ma. Ok. Basyo batala ki basi moko. Nzambe donk apambola ki bango koleka. Alleluia ba mama. Amen. Muto ase na mokulo yo akope sa yo mena ba limiti. Mais Nzambe na biso ce qui a lingi a pesa yo azaka na limite te limite za la kate. Nzambe akopesa yo koleka batu nyonso. Amen. Alléluia ba mama. Amen. Basi yo batali kokombola église komisalité. Mama yeba ke na musana oya kokombola wana Nzambe kopambola yo. C'est ça. Ata otanda kabakiti Nzambe kopambola. Amen. Place yo zali kosala nzambe musala. Yeba ke place wana lipamboli na yo ezali. Mais a condition ozala mwasi azali kotambola na kobanga nzambe. Ozala mwasi ozali kopesa lokumu ya nzambe na ye. Alléluia ba mama. Amen. Mwasi oyo azali ko soutenir pasteur na ye na biloko na ye albi misolo na ngai nazo tchango pona sale na nzambe. Mama ateya kibiso, mama ateyi biso alobi ana luka ki nzambe na bafaso nyonso asala kini azwa ki eloko te. Mais tango ana sala ki ve voilà. Alobi nzambe mwana oyo ko pesa ngai. Alléluia. Akozala musali wa Jésus. Nzambe ayoka ki lo abi mwana mwasi oyo atadali ko luka intere na ngai. Voilà. Sika na kitala sa nini na pesa lele. Mwasi oyo atali ko luka intere ya eglise na ye. Atali ko luka intere ya nzambe. Mama mwasi wana nzambe apambola ka ye. Amen. Mwasi wana nzambe atombola ka ye. Amen. Oboyi ko ya ko distraire eglise. Oboyi ko ya ko distraire pasteur. Po batu misu batali ko ya kati na eglise na distraction. Voilà. Se mutu soye ka pona kwambete ka pasteur. Aye pona kwambete ka mama mokambi. Voilà. Atali kolanda la vie ya pasteur. Tina ya mwase na bana na ye. Tina chambre ya pasteur mama. Ozo luka nini. Dala makambu. Olingi odenda. Yeba ke. Ndenge yo zalaka na mobali na ona kata ndako.
Maman pasteur fait ça bon na mobali na. C'est ça. Mobali na yo akobeta yo. Mobana akosala yo nyoso. Yebe pasteur fait akukosala ni kobeta ye. Mbata ya bolingo. Kaka ndenga yo lolenge yo vivara na kati andako na yo. Yebe za la kabongo na mobali na. Voilà. Na kati église za la pasteur, mais nanda kwa za la mobali. Chéri mon amour. Alléluia ba mama. Amen. Otiki biti na yo. Otiki makambo na yo. Oye ole la po ozwa solution ya vie na yo. Ozwa solution ya libala na yo. Ozwa solution ya bana na yo. Mama oye kokota na makambo ya pamba pamba. Oza mwasi makasite. Ozali mwasi ozali faible. Faible. Alléluia ba mama. Amen. Yesu azala ki na basi obanda babanda ko tambola na ye partout. Bazala ki basi ya pamba pamba te. Bazala ki basi ya bakonzi. Basi minene. Basi ya distinction. Banda ko sala nzambe na biloko na bango. OK. Balobi bisika nyoso Yesu akozala biso to kozala na ye to soutenir na biloko na biso. Voilà. Mama na kati église yo sala kamusala ni. Na kati église mama yo sala kamusala nini? Oye na ba problème pasteur asambele lio ozui délivrance ole o soutenir pasteur na yo o bandisu ko critiquer ye tala makambo. Oye na problème ozo bota te mama pasteur asambele lio o boti ba mapasa ole o sala pembeni wana bona ko soutenir ye te. Yo oyemba la moko kusani ni ko finga. Finga ye. Oya ki mobola. Pasteur asambele lio ozwimbo. Ole otikala kaka wana oba nda kopesa ye dim. Oke ko luka papa mususu. Oba nda konya dim na yo. Wow. Mama mutu asala ki musala. Bete la zambe maboko makasi. Oh Jésus merci. Oh Jésus. Retour à la parole. Mama mutu asala ki musala mama otie wan. Po basi oba tika ki yesute. Alobi. Mwana mobali wa biki sibiso. Milimo mabeke yi. Biso toko pesa ye ni. Tika to bato. Toza lana ye. Bisika nyoso azali. To landa ye. Miso lana biso. To banda abanda kosa na ngonza mbe musa. Voilà. Nde basi biso tozali ko luka. Kati na peso lodi. Baso bazali ko souteni pasteur na bango. Na biloko na bango. Amen. Ya malobate na biloko. Po eglise yo avwa eto ngama. Esenga kimbongo. C'est ça. Tango to yake zala ki boete. Voilà. Tout autant on a un amour changement. Maman tango boya ya tout robo kuta balko. Et ça pour nanine. Pour babimisa kimbongo. Il faut baswa na bazala. Baswa na ngana zali ko luka bango baza wapi. Voilà. Baswa na baza wapi. Baswa na baza wapi.